Bongo ezate nzela avant normal elinga misu na batute bato mingi bazokufa bazokosa baparent na bango baumeli ndeni bakufi te ya kufi balie presse ya bajeune garçon na bajeune fille mama bi kombokisa lola mama ke bana basala nzambe mingi na lola bakotia baga bakotelemela bamoïse na babraham pa pamba onga na tiaki mingi bango pesa kitelo ku mundeni ngape photo fana David Kitima moko lola etomboki tokokimela wa bana lola Azeba qui a vu une tricherie. Orange en avant normal ou bien à côté du côté que vous à Nyato pèse Simaba, là, il y a un mobile. Musicien chrétien. T'as la musicien chrétien. Banze mona bango, comment nzembo zo sala uti hôpital ite po bela ko la sambeto. Yo zo sala kipo embela nzambe mozomba. Wala mkana Benoît Amunene utali kitarata la chambre, tala musi tala mbete. Oye kobo bo tala pasi na ko bando bimana bino yango. Tana mwana mobali ko akendaka na ville ko lukambo defanda o sala mbeki azo 5000 kwa bar. Akutena mtu moko azoka na ville akebimana na sima. Tango akebo bu e moko ngandukila. Pa akabela ke 5000 dollars nandenga kufa ntabetelanga pi nazo ba no ba histoire vrai comment on prie nzambe mingi moko saka mabe na ba ba etada na kabela te tada ona sambela ka te na so sala malamu na batu siko na yo na nzambe ko lingana nani bato église ba lingi ba prière tongo ti pourquoi tala ba ona mitema makamu mabe parti pris na banzela mwana mukia 4 6 de bikolo machine akolie manka mwana akolie lipa 200 simbi 3 po on convertir différent aux ebele bakomo sama makango ya bato basaka na catch mama na wala bano polele basala nzambe ebele ba uti na bambikudu ko bando telema na wenza matete kala bache loboko bache na lisi na catch autant d'autres sa chance vient ngé comme wa ba bongwani mingi ba prophète abimana moi c'est frère Kingani abimina moi c'est frère Kingani comment yo passer au côté comment bimana basi ba lati ba baki ba za mari na mibali na bango et c'est ngongo ni yo kotika basi ngelo ni makali mibala ba ninga na basi ba ninga mama yabite ni nalo ba fille ba sera na kisasa on dira son jeep ngai boyo ngai bonjo kande molei nye comment vous commisez d'autres là na mutu alenye na mutu simbi kisi faut maintenant c'est pas mutu simbi kisi kalenye comment na munene ngai kingai na kosa miracle a dit combat déjà bambina assez tout le monde a même politicien so ka zo ta photo na balabala zo ka président che munene ya muki muke faut que grâce inaende na zoza mais yo ozi photo na osela nzambe campagne ko big sabat ozi ya yo bamiki munene oya kolo mukilo tiena kwa so wa bito katoka ni individu bele ba tambola mabe batei ba fi ba kene kodim sababi malibana basali ba 4 bazongi ba beba banani ko ba ya makaba ba basali kodim basi na ba bokola la fe balinga ba prier kuna kindumbeba église ko mata comment Jambo Nzawe, sako na babone ya Esha News de télévision. Mbote na bino batbolinga mingi ba solité na bino sur Esha News de télévision. À travers votre humble servante, la tigresse noire de la presse. Moi na ya papa et ma capitale et tout puissant de la presse. Moté moi ya maman Chandra capita. Balobi couple mort bien, couple mort vanda. Couple mort baboya na bango makelele o baloba ki te. En tout cas ba on pena ba vanda na bango. Voilà, aujourd'hui ensemble avec vous, pour recevoir invité Nabiso, Pasteur John, il était à Pété Kandé Bobin Raye. Avec lui, tu me capé ko beta masolo Kandé Zalaka, moi ba conseil na wa na bi que ça la bino bien. Félio me ko c'est la invité nanga pour que tu ban émission Nabiso. Voilà. Voilà. Bonjour Pasteur. Bonjour. Bonne idée. Très bien. Bonne vie.
ama banda na botama ti lelo vie eza kitoko mpo naza na pema nalinga mokili ndenge bato balingaka ngo te nalinga mokili na ndenge nzambe atianga naza mutu nalula bomengo te me nalula vie na ndenge ya bantu mosusu nde balulaka te nasepelaka na vie mpo nzambe apesanga makasi ya kokóma lelo selon ndenge alingelinga mpo nakoforcele nga te na place oyo basukisanga limite landanga bien komona mutu calme aza na eloko te afandi nye ne pas dit ke atyolami mpo bino bosoyi bamituka nde bopile na kovivre kovivre na ye ya kimia ezangisi ye mbongo mepesi ya alaise mpo luka makambo minene te nsima ya mbongo yabi so nalobi nini omona bato ebele te place apart kozwa mbongo akekala mingi te akufi soki azwaka mbongo te akendaka voyage te nde aza ti lelo nayebi te soki oza comprendre nga landa makambo ezokeni excès de koluka makambo minene ememi na concurrence bakotela na butu babomi soki ozanga ntina batimbeli koza pia kolekaka na nzala moto akokotela ona nani nayebi te soki oza comprendre oyebi andanga bien soki olingi bavoise batia sani na oka te elambaka na mota bakoni nzungu ezingama na milinga nakosi ta bakotala nzungu molili bakobanga biloko akati ekesa mabe me finiki yango na kimia tala naopesa batechnique de guerre omoni bato bazokanisa oyo nyonso ekuti bato eza faux nzambe ayebi pourkui abombi yo atiki nga apesi ye privilège asundoli ye na mokili soki oza na mbongo te oza moto malonga te obenga mobonga te oza na libabe c'est le plan ya nzambe soki oza piaka moto moko neti ozwaka bamanka molelaka mozovivre eza coup direct abombo na bar poto pina réserve okosunga kame na lere ya mabulu nde babiso oyo toya manka ere bato baorenye biso kikumbi baleki nzela krese mpo bazwa baloreya biso toleki nzela nsima bakopa bibamba kokimaka bandako koluka bilanga bato toyebi te kolia bandunda na banguba landanga bien naopesa bashema soki oyokinga correct kolengaka condition ya vie nyonso kokuta o te soki oza innocent nzambe nayebi nzela azolekisela yo banzela mingi tokanisela bato ya mabe epesa bango solution tomona bafio basalaki ndumba banda bomwana tobaki asuki wana oza mobali ata tia alliance te alingai na kimia koleka mwasi balati ye pete na te sokoza comprendre na mona bana bakenda poto te bakola na kisasa kiyendiki yeni mazo engagement vie koleka mutasala ba voyage mona mingi libanda na bité sokoza comprendre na mona mwana mobali wa kola na difficulté mutalati elamba kabelier avive lokwa na kiyendiki yeni lelo so tayi na quartier ba tout ba koma référence ko pesa vie na valeur tika mwana na komikitsana koma mutu bobengi akoma mutu pona komikitsa bomonaki lokola zoba or mutu azaka na se so bozomonela mingi azoka mele makasi ko le kabini bo fin dikolo bobe lokote mutalikolo amonaka bato ebele mais pona kosala il faut kitana se pesa batase baza bongo zo musala mais bato bakana se bamonaka batalikolo te c'est ozana se ko to moni mabele ndo ko travailler mingi pose ebele ke ba oza mutalikolo to ya se amoni bible pekisa mutalokumu mutata atonda lokumu yemoko kolo mukila fanda na lola oh toi aza mutu bakeli ye tika mapeka nte soko zo comprendre en tout cas azo comprendre ate yango compliqué ote ya eza pete ezokota merci ezokota yango moni au 2020-22 tanti nanga na peso conseil kopo kosepela nango bongisela ovi nde yango te ndamba kotia bar poto oyo komona tina te neti ezanga tina nda soko tosi yango ekopesa olipe komisio mutu oyo nga nakanisaka na vitango nazokola yango te moto esimbanga oyo namonaka te nandimaka te nzambe nabenganga lelo esimba yeba yango kalikile kokoma na 100 soko oza na pui na vi te mpo banda na 1 okoma na 10 ezaka mingai yokanga tia vi na yo bikila lokwa nganga moto tosimba kisi bapekise makambo ebele na développé très bien premier cas soko osakanaka na 1000 francs kome ekenge avant bimisa 1000 francs talaka bénéfice ekoti combien mpona sakana na combien soko osali erreur okosala kantere na cope tournaka wana okomta matele velo ezanga chaîne ozwa bénéfice au lieu bato bazokama aumela na mombongo amataka te ndenge nini ataki isimbi akolaka te motu evimbaka ate ya yoyo ebi te so ozo comprendre nayebi so bashema kalki na ngai eza boye mpo nabatela mbongo natalaka mbiasa kisasa te natalaka nde kalikili ya difficulté makambo nakutana nango nakolinga suki ozonga te so nabimi na 3000 francs epesa nga lokola bar poto akokende kotambola te po excès de nzala sa mbongo nakenda kotala bandeko likola fufu na bima ridicule bakombisanga lopango batorshonanga batindanga na bamoi likola kozela fufu sokoza comprendre matena opesa yo yango moni ngai na opesa conseil
kolo mokili ayebi l'excellera biso kolo bakate ke si litan ko zo pema fandanye ba joueur ebele ba renya na stade ba chabi na premier mi-temps te na mona joueur na photo a match a kota te match bandi baninga bakoti bakangi photo ya zali na sima kutu mabacha eka ezate match Indie comme na 84 minutes 6 minutes ya suka o bakota Evariste etokate mutachabi meme kipi lokumu ye comment mutanyo comme na match te achebi asuka zisa ngonyo so match comme pas na ye omona te mutu atanga na etaleka na bamanka wololama na suka bocholie menzambe ko fungula tiko tak famille chele motema mutu to ko ndo tel pas tike na fufu ate so zo kompanenga akotia batu makambo za original longwa na bilela lela kende église na position ko ke na ke go sambela pona bonga te na kende go sambela ponza mabomba kana ba danger ko te na tambola mutu ko lukanga na yebite mais pona ko bimsa lipa makolona mutu nzamba pesa o salela même si on se comprend. Na tela ka église, nzambe na ngasi nga salale yo. Ata za tata masa bota koko na bino. Ni bo saka na via. Obimito lukite olia, no bo za koko na ton papa na o. Na lo ba no polele. Tala, na ba no clair. Nzela ba comprendre tala, ba te ya bino bien. Oko pesa $100,000 mabonza mais pose le retour. Tche longi na moi. Je te dis vrai. Maman, oloni te oko buka te. Tala loi nature manga soko le mukoko nango esidi soko boaki avant ebota il faut epola tous les loko mona katanguba boaka epola kananga e continue mabele epoli baby e malamu ba e bandi soko lingi lokumu na ezonga normal bimana no ridicule so ba pete nyo so lokumu na bambia so sala boaka kota na change ko banda vina ko lukelanga wapi koloka kisasa sonité soko fandi na ndenga lokumu ba betelo maboko maliboko bima piakere tango konuna ukomi piakere libela ndima ba wololo kwa batunyo azalaka boiti ya baby fi ndenge nini tamona mobali oyo na ndima kete azaka ambiance metaninga komo kotamba makolo kwa zoba te na timberi pendant la retour que non pour simba fona zonga zero mama na ba no conseil ekomelanga na tambola ba makolo soki na betelo ko piquer crise na yeba ke nzamba linga yinga pona ngamo na sentir que non nde na liete na kodai mais na kolamka na tango sana beta lisolo ka ba masa matama ne fungwa mi comment na lete babi santé ezongi c'est fait comme que la bombanga oh nous on a kuta nango eza CI militaire ya formation nzambe pa nanga pe comme ça nga challenger ya moninga bar poto mama soko lingo chabia chimiti na stade nyoko na entraînement ba ninga ba ko sala entraînement te yo na pokwa kimamba mbangu ba ko performance bolole yo biyaya tala na te original so yo kinga na fungolo ba périmètre yango moni tous les bagarreurs tala na ba no clair au somona chaer courageux batato du jour ba délivrer une église ça penda à l'aise au monango ba délivrer biso ba goyoyo o meli mingi o zwakate ya to chabino maboko so ba mona lekiti na moni fa bino ba kanjo mingi na kosi tata mwasi mama kulu tenda frenomi so po timberto na ndako bando cha famira rando movema na ba no polele na peso conseil au moni vie ndenge sao nzambe asala bato na tiroir différent nzamba ko salo na couloir o ko edamaka na vite même na famille batambo obotami na bango balinga oka na fufu na ticket obeli ba misi ba ko bimisa $300 pour l'hôpital na yo mais yo pa ba kabeleta $50 ezambongo munene mamolo ko lobo obongi ba famille to ça yo kanga bien soko timbolo za na trace makam na loba zonga giga frene ekeba na za na puite famille ko boyanga te mena na puite kolingo bima ina persiste ko sala ke loko te ba wololi tango kufi bazima tanga no en charge batu ba ebele ba tio na cercle lokumu menjo ndeli kamba $400 ko tso mabele boye loko ngana ko ndima na kufa ne bale na choli mena kende po na kopa vi na nge simba ba wolola ngame bazima tanga na nga charge te me courage ngamo ke minga na danger petit na lokumu peut-être ça vous comprendre en tout cas na biso ba schéma oui ba famille to yao ya manka nataka mutu yoza saka nanga mamaleki nanga nginda bolole akaba viva bande contre mikumba na wala bano polele pour comprendre tala bano balai na babalabala bazai na ba famille bakolaka to moni mwana nazo azali misala maulidi lokuta bato babeta tolo basombi ba jeep papa ya bana wana nda bomba bango bakola era mekobela malade akoti no pita tango bayoki bakimi tango bayoki akufi bokunda te ye mutabokola anga zonga a charge mutazo tala bazongisele remboursement te akufi bangagement ebele o loi nature au mona kateke batu bakufa pona pays bakufa na ndenga pasi mais bakomisa bango ba héros
trahison. Na oloba no makambo mike mama soko yokinga nazo peso sécurité ko bomba yo. Na inisaka mutu na mutu te mais nazo peso ba garde fou ya kengela nzela vi na utiliwa. Lokolo kufito zotala tambwa ne kenge. C'est plein na batu nyonso linga ba camarade me trier. Na talaki na TV batinenga na réseaux sociaux na Nigeria. Jeune garçon moko basalisi anniversaire abengisi baninga kaka baninga ba ye wana bazokosa ko seplane bakabele bambongo ne longi nzoka na verre na masanga bache poison. Elle ba ki ele ki 4 jours muninga ki hôpital azoke do kufa. Bala tipe nenga linga kufa na hôpital docteur abi ke poison o eza ya qualité makasi. Babino babise babi omela batala babi ebimi na kacha verre. Parce qu'on a verre masanga ba camarade ba si ba ki misat mibali 4. 7 personnes na kacha ndako 5 anniversaire. Nana bomiye. Ma pesa var ko kabele mon babambe ne longi abi ba linginga. Ma qui peut faire masanga pour ma kabele ngadi $500 nzo mama na pesa tala. Oyebi makamna lo bawa. Boye banzambe bien. Ko sambela nzambe ne pas dit que nous faisons une église au prière à l'air nyons. Ko la mugaka na tongo zo la muka to ki église te. Ti o komi lelo makasi nzoto eza alingio makasi. Orondi mangate po mesana na yo. Va tongo ti pokwa combien de sango mato te okaka ba kufile lelo. Vanda tongo ti pokwa tellement na balabala na prince romane ba calmer le ki mon pe corbière ele ki ba ki kudamu mutu azalaki neti yo tanto re nyako le kayo mais l'air na eko ki avant yo. N'importe ça on comprendre. Zonga giga. Na lenga ke lamba te na lenga ka place kolala te na lenga rende avenir romemanga wapi soko kompanenga technologie yango moni difficulté ko zanga batu ya binzela te bakomolia banye oki masante na Dubai ba fi mususu ba fi ba zora na kisasa ndira sombi jeep ngai boyo ngai bonjo kande molei nye comment bo komisi nzoto tala na mutu alenye na mutu asimbi kisi faut maintenant c'est permettre asimbi kisi ka lenye vraiment esprit wana bato zongo wapi esprit a facilité maman soko lingi facilité na vie na biso clair oko nuna na sengote to ko kata vie avant et beleto so mona zo tamba na kikuku garçon penda na moto na bula kama bolole aza à l'aise conscience na ezo funde le côté musa na ngana bimisa gelongi na mo inde pesinga lipa na so futi na tepe moi 6 zelmi ogo so mona na jeep so ka moni biso wolola ka boso betele maboko prêtre yeyo azo ba ki azumi na tricherie orange en avant normal ou bien à côté du côté que kolia nya to pesi sima ba la na sima mobile na masu pe bazombe mama na ole biso condition nyonso sangisa yo kanga vi oyo soko za bitala tala okupike crise na mukilo bele to se mettre bango maboko pa nzambe balinga mite e bele to se mona bango pamba leti to wolola nzoko bazotamba na voie normal soko za mwa chaque izengo koboya mobile na opamba likolo bambonga kuluka malembe bo mata olandi mutaku direct na ole bano polele ya au moins vie maîtrise s'il n'a pas de confiance mais ba maman va livrer ban na difficulté oh so ça maman ko mutema likolo ako tindo simba kisi avant azaka so bimutation bana baninga chance ngo na uti kutu pa kingali papa kabelinga $50 mwana wana en tout cas leki na binote tandenga ngindi tango so mona mama so ni bakama lungba kuna bino bosaka nini kaka ngai tango zo yoka bo moteme ko lemboke bisimba simba odai or yoka ko koma mpaka na vie ezaka ko chambongo na banki te to ko lia mabe mawa nzambe na ko sambela tina sanza malongoli nga avant oko sambela te nzama nu anunisi yo oko fa na famille banda ko abie mo zaka bibela bela na ko fa na quartier moko kikuku bangungele kame na bela kate malade makasi ka kise kotongola na peut-être ça comprendre na ko mela ba miliki me santé ka mama ngaka muta basinda babulu kutuna ba yo yebi bangu ba sanfa pe bare Nestlé mais uma qu'est-ce que ça comprend comment moi na o ya kolisa miliki me so sakana même nyata matiti banzu be ko tarate excès de pote na ba kwange bara sa pankolo e comment li papa zika na jebi sayo on vitamine ko tana sama kolekanga bar poto na pesa ba schéma comment moi so ba balé na mariage te mais lolinga mobali makasi mais akenda libala yaka to fanda comment yo ba pesa lombongo ba sala mariage mais et pas nibalo ki par mobali malamu te infidélité continue ndenge ni mobala no ra famille na bino nyonso na pesa ba schéma yo kanga bien au 2022 soko zabi yo kanga makambe ko ti une église vraiment voilà nanga très bien oui au moni ba église alelo yo kanga bien tala ba tei ba komisi mate ya pete likola bomengo ore bate ba tu vérité ndenge nzamba tindaki bate ya likola pasi na kozanga ba changer message ba komi na système so kozana mbongo nde ba kabelo ba donyo sona ba professeur minene
Ce que ça pia comme memi du souma. Oh nengo zana ils en fouté. Maman, ce que peut ça va $10 mo bi bamba papa mo eh daddy 50. Daddy a rotini que le prophétie lo kuma ko tindo ke de potre makam note makosi nzambati atindi. L'intention na lobini. Mon mobile mo be na ko ma nzamba la ko bala ka ser kingani. Po checker ser kingani na kuza sim sake ba mike. Ake ko sake nzamba la kinga ke boye mobile ozana etal mobile malunga ye yo betango ka makamba poto Canada États-Unis na moni pena professeur ya solo otiki mobile la fina opa pamba tango ko kendo ko ma poto ko mona ke poto eza invité ba kenda na poto ba fanda ba mona bisengwa poto me ko sema mite tala esengwa motema eza place nzamba cheli okimia na loba na yo o ndimanga lelo te na mona batu ba kenda mbanda ka ba Équateur batu ba kenda bandundu batu ba kenda ba mwanda to wolola mais ce que tel os dit maté le comme ta fana en Europe centaines de tokito et puis aza kimia musela zo les ont remboursé et bele pe ba kenda poto te bete maboko baza kuna batindira biso ba photo pona ko bank sa mekendo tela pena makamba kuta nango et le qui sapata banzube à 20 ans na poto 25 maso mona mal à l'aise il faut zala lokwa ba manzaka lokwa ba Marco de wana la plupart na lo ba no clair maman na beta ki tour mamboka wana na komi partout teme poto mo ke laxi ba poto nyos ozomona mtumsu 15 ans 20 ans mais ma waton drama tela vile zanga chaîne mususu omona bateka ndako batinda mungu na nzungu wo aotala na kobandera wapi na sutala bino bokosa ka courage et na kisata mama ndeko na lo ba no clair ke nde poto mbonga poto za ke belé mais musala na po sala ezana camarade la chef azapate mwanda lero olongwe kuna sakana na te pole pona mona ba jeune awa te foka na poto na match à quartier ba cho réserve zone de 5 titulaire na stade tabololeo na te so comprendre na match à quartier na ba do cho réserve to comme na stade ba to ba tonde zo 5 ba cho titulaire o bololete yeba vie na ba no clair au moni Congo yeba tous les méthodes o yeba que za challenger ne sika kake zanza les amo créer que loko mo que so peso li propose zo ki kimia ya monde base. En tout cas, tu as peut-être fait que tu as un sujet mort. Moi, je suis allé à l'église mingi. Tu me gagnes au bétano moi li solo. Lelo oyo bateau tu banda ko banga na ka. O tu banda benga basali ya nzambe. Tu banda ko banga bango lelo basala nzambe ba changer forme. Basala nzambe ba komi tina ba PD. Ba wana eza ba pacte. Wana eza ba pacte. Ndimanga. Basa na lo kana na biso clair. Omoni kolomoki tangwa yaka. Mo pas comme un état de faiblesse. Ce que zaki masa no ba a open dam taiko sauver mukilité ndeni che bango lelo balali nzala azana biloko ba oteka metu etuli ndanga bien ta la bible tango yesu azokola Herode ayokaki kolo mukila mwana moka zobota mapasunga bato lokola koyokela bokonzi na yesu sike nana ngabotola ngabokonzi akomaki na ena bo mabana nyonso yoka nga bien kolo mokili ayebisi mama na yesu alobi na ye zwa mwana bokima en Égypte yoka alibite ke bozala wana lokwa ende ko sofia mukidi na kokengela bino malobi bo zwa mwana bokima kolo mokidi bakimisa soko zalaki le ratan bokimisa ngo banini mutu ko sofia mukidi la kima mutu oza penda mutu na peut so comprendre est-ce que pas na bino ko kima mo père libanda pour comprendre sagesse nzambe batei bazo comprendre le ministère ba osalate nzamba go tombola olobi pa kitisio ne pas dit ka longolo na place aye mo kasala ki live na lobaka chaque fois mu pepe zanga ndako ekotela ke kangaka elle mo peut ofanda toki mo lunge mu pepa ke wapi elle mo pe yebele na kosi ba sala nzambe ya lelo bakomi soka yebani akokita sute atikala ka wana soka mone bando compliqué ba akokende bichat bintsange za boy azaka na bible akoti misala molili yo mona so moni ke loko komi mobali basangisa danger za na kati mwasi basangisa na oloba na yo eya na baka oyo mosusu exceptionnel neti okoba ke epite ezaka mabe mama eya defandi na miso ya nzambe biloko na mingi eza bapate yango moni batei mingi bozopesaka mitu bawamema bino na badanger napesa tinike mapamboli abendi yo nyonso akindi yo nde botutu okama ozalaki bien ntango okoma okende église nde misala mabe tomboki yo makasi ere bazokosa na bano ferité ndimelanga bipesa na bino tozaka livraison totale pasteur moninga chaka obeti biographie vino na bakopi na makambo kosala nyonso so aza passer la misala molui tango yebisi ye atindi yango na monde en ténèbres
ore batindelo mapamboli ba changer version batindelo botutu yo kanza ka yango monika comment beglise mikolo batu batémoignaka so mingi te so na kosi loba pesa mingi mekozwa muke so bino bopesa poto sunga église bino no tozobonga te mapamboli ya o te bino bolanda mukili te bolanda lola tout eza passager comment tu es passager mozo senga biso mbonga muki ya mukili ete so comprendre nga comprendre ko lobelo ko utoloba elo mo be matinga tango lobi que ba témoigner za mukene na ba église oui oza raison mais biso to sali concert na ba niveau ba kin oyo ba témoigner de ezala mingi na bato talibanda mama yokanga na lo ba no clair mutalibanda témoigner te ya yeko ya na lobi nde bino bakolo ndako bino batu bo priera wana yokanga omoni kolo muki soki bozana pasteur ya original yokanga bien na lobi original aksi ya vrai o abenga mina nzambe soki boza bandimi boya kosambela pana yoka ata botosi nzambe na vérité ndenga sengi botambola te mais lokola bo umeli pe pasteur abenga mina nzambe koninga kaka sala ke azaya nga asepelisa bino yo mo senti ke na pambola mi mena tambola ko mabe te tika changer mais soki tala na loba comment passer ko bake 2022 ya bino oya kopesa ka $10 ma akomona makambo tito koma na juin $10 mukie te na lobby mama toke na basembona koke lo je répéter ko mingi basenga ka babongo wana omona ka 10 ye yo pesa so c'est la tende na pesa passer baki dans 6 mois to komona mama na musala nzamba vrai omona changement ko ya mais ba ya fo omona so c'est kotio manko komi nzala bilela lela lokoso bitumbe bilina quartier poko de fele kimi ngozo futa te na lo ba no clair ndimanga soko kwei na maboka muto azana permis te bo mati camion na elle ba kotem tsana ba roulage bo oblige ko kangama ya zangi permis bo koleka ndengeni soko azana permis ba aloko za permis le ka wana bandimi pe ba leki soko aza mosala nzamba vrai ata bino bozana moi bo komona changement na ote habitala na habite so na lobani période to komi l'église komi 100 ba passer ba bimi ebele ba ventire ebele ba komi ko yana koma nzambe mete remarquer ba sala nzambe la plupart de l'église na minene na mike so monika passer azo te ya sali 3 mois na quartier ina ne waka abimana moi sia frère Kingani abimina moi sia frère Kingani comment yo passer au côté comment bimana baso balati ba bagi baza marié na mibali na bango et sengwango ni yokotika basi ebelo bimakali mibala baninga na basi baninga mama habite ni na loba ezala sujet na ngate et puis na musicien chrétien tala ba musicien chrétien banzembo na bango comment nzembo zo sala uti hôpitalité po bela ko laksa mbetu yo zo sala clip embela nzambe mozoba wala mkana benoir amunene otali kitala tala chambre tala musi tala mbetu oye kobo bo tala pasi na ko bando bimana bino yango mais bino so tant botala bo quoi que famille frère ala la kande boye c'est mignon bino mo boye bi mignon que nous aussi banzembo nzambo eyembanga na basanze teti lelo renye kenda wapi boniko bakouple buloba banzembo wana yo yebi obunga banzembo original nzambe to eza solo toke malem kota na église banzembo nyosa synthétiser comme aloka tozo sa kwa kindumba talaka kure kata na église nzambo bachaka na maboko esongisa bato ko sambela mba kolo nzambe nangu umona kate na banzembo ezalaka oyiba nzembo akuma malelo yo tala banzembo bana soki kureke tango yemaka échange attitude d'église musique katani maboko yena nzembo wana tomboli batu kureka izonga yokoba ndumba église Jésus wana meka synthétiser allez Jésus j'aime Jésus wana binoka ils ont fait kiki muta ko modelelo bino tala mama na loba na vérité bolingo en tout cas mboke baby bo changer pasteur ba kombo alongwe pasteur komi dadi elongwe dadi komi moto na nchambe elongwe moto na nchambe komi pasanga ti okeneka chéri allez mbetu monaki na clip ale okela oh daddy c'est là mon cœur bozo kombo batoi botombola ngala koleka mtapesa bango lotomo vraiment na loba na yo omunga bango te bakomi na orgueil eri ya campagne azui kombo na ya munene azui ya Jésus babi na coin homme da kosa miracle ya muke et puis zo pona ka photo azaki na posa bien tala campagne kombo na munene
ngai ki ngai na kosala miracle adi komba jeja bambi na se mama tomonaka me bato politicien soki azotia photo naye na balabala azwaka ya président atie monene ya ye moke po epike grâce na ye nde nazozala mais yo ozwi photo nazosalela nzambe campagne mpo bikisa bato ozwi ya yo bambiki monene oyo akolo mokili otie na coin soki oyebi tokatoka neti individu mama naoloba na yo soki oyoki ngai naoloba no original bokengela etamboleli ye kongo ekomi na pillage na makambo nyonso oyo kozala mayele te kolela na koma nzambe te bololo na nde bimisi yo zoba naoloba polele tala ndimanga kozaka tala mama première église motema na yo soki ochange te pasi ya pamba ate omoni batondi lokwa stade eloko te nzambe asalelaka motu selo ndenge azali moko mama naoloba no claire omoni kokóma lelo eza kolia te ya na famille toya te bolingo akolo mokili bato mosusu bakolakisa misapiti na sang malamu kaka okabelaka ata mwana moko biscuit malamu kaka osalaka ata mama moko alembi alingi akati obengi mama na kati o prince omona yango pete yango nde makambo nzambe azosenga mpo esunga pays komo koprie nzambe mingi mokozaka mabe na bato etat d'âme na kokabela ete etat d'âme oyo nasambelaka te me azosala malamu na bato sikoyo na yo na ye nzambe akolinga na nani bato ya église balingi bapriere ntongo ti pokwa tala bango na mitema makambo mabe parti pris oyo asambelaka ta kotyele fufu te or kolo mokili ayaki boye te yamoni kolo mokili azali bato ya satana te hôpital mpo esimba fo bamaladi baya bongo ki docteur na yo yebanaki oza docteur ya malamu vrai pasteur yamba bato ata nyonso tiele moyibi ndoki ndumba asase yaka change bapasteur ya mofemu bakomisa baeglise lokwa bamoziki oyo bayaka kaka bango so bamoni moto libanda akoti komi infiltré bamekaka pasteur te eza place ya basoulard te onaye na drink bote yanga na change naloba no polele naye na mini bokotala mini na nga te batantaka pasteur te oyo yo afo bongola motema outaki wapi bateya lelo naloba no claire bakozala na renya bango na bango bafrère frère moko akufi mopagano aye te ka bato basambelaka na bapasteur baye yoka pasteur oyo alinga kozala na lokumu koleka baninga eyebi ke sike basala nzambe baza ye azwa suna bagarde corps bapanzaka bato mpo yasala nini aleka bato bakotombokisa lola mama ke bana basala nzambe mingi na lola bakotia bagare bakotelemela bamoïse na babraham pamba oyo ngai nateyaki mingi bango mpe soki tia lokumu ndeni nga mpe foto fana david kiti moko lola etomboki tokokimela bana lola naloba na yo Pasteur John, tu peux remettre dans l'isolo vraiment sur ma prophétie, ma miracle, c'est ma miracle. Ma miracle changer forme. Yo kakanga, on a englobé tout. Faux mouton social musala nzambe na faux. Akwana ba spectacle ba ventile pour monnaie danger. Alors maintenant église na za fo ngande ya vrai. O mena payo ngande numéro 1. Or musala nzambe betaka tolote. Tala bible bandaka. Vrai musala nzamba wela lokumu te so moni musala nzamba soki ndopesa prophétie na pays bando beta porte ba bureau ya ministère moyibi vrai pasteur ba kande ko lukaye na ba no clair oui comment ça si campagne ba kebake no so ba malade d'hôpital kolo mokila ya kuta mona ba malade miso aleka era kende ko bikisa mutimo ka na 38 ans na piscine amona ba malade belete comment même ta sala ba ngonyo so ma bikisika moko oya kende ko sekisa na cimetière Lazare tanga yaka est-ce que mo santu ko kufa na cimetière Lazare ba santu bazake be tala ko ke kitambo ba te bele ba sape bana mu bixika mutu moko ko bana ba bani wana parti pitote bate ya bino kolo mo kila zeso bixi kende ko lo bate kesa nga o ba commencer nga sa campagne boko lo ko bibembeti na mort ki bana ba ona sa miracle obunga te kolo eloko ayoke eloko ne passe mama lamba biloko elala na tongo ndima te ba boka fufu o tali mbongo nyoko maki pozo te ba buka ba singisa na ya moto tala bato pierre mbongo te soka tonda sundoli wana pa bikelo bi musoko bima na bi place na bi nanga te yaka biyaya ba passer la lelo comme ça mire que le quoi kebo ba batu boy musu no mile quoi bale le quoi dami misoko le quoi dame papa mikolo bazo bamba na o ba comme dans ba âge avancé ya mona ko ndimande ba bike ebele ba ko mosama makambo ya bato ba sara ba catch mais oui maman na wala bano polele ba sala nzambe bele ba uti na ba mbikudi ko ba ndotel mana wenza matete kala ba chelo boko ba chena lisu na kati o to ndotel sa chance vina nge komi wa ba bongwani mingi ba prophète na bi nyonso te la plupart ba batami na sim église ba sa ba aventure na terre na ba bis afana koma lelo boy
na mona batei mosusu mama na mawa église eza place ya kopie baninga te église eza baninga baoke musala bakende oteka baoluka mbongo yo komata obandi koyembisa bango nani moto aoke musala bandina kobeta maboko mpona kobanga nzambe atoki oroteya mpe koteya te kaka tozalaki boye bakomoprofite na ndeko moko frère aza na hôpital kutu na Saint Joseph botala bimisi $5 moko ya yauti nango ndako yango oyo tant bokotala esei ka $40 oyo aza motema pete tosunga na bamama programme okende osombela bana biloko na commerce ali papa mango ntango okita angindi amona bisi mosusu amati moto asingalanga recefer recefer abipasa yo nde tondimaka na batutu oyo wana omoni wana tosali ne 5 tours malobaka moko mazozwa bambongo ti tongi tobengana biyo bokitanga te bozala soki na okatela bino mpe parti na bato ya bisi bamonaka yo ozoteyamenaki moyibi beta kalki mama niveau boye soki euti na se bongo na likolo soki boyebaka te boke komitika mitu akotelema lobi na ngai nangi natonga eloko boye nzoka piye bino nyonso bozokanga bandimi banda bapesa bazoka eloko te nzambe nini atikaka bato na ata mama so nzambe asalaka na biso eya mpo tosambelaka normalité mawa na ye alokola chembamba zwa yoko ti biyo mato biso tosaki totambola oyo bakufi toleki bango nani me nzambe ayotake muta biyo mwende naza commune mosusu bamoninga ye asumba na ngai na yeyo me ti leo nazaka titulaire so bazokama azovive nde ndenge nini mawa nzambe bongo bino bwana en tout cas mama yibano zana ta muyibi zata bandi kokendo kosa na makambo nzambe to mema bible bato zopesa confiance na komba kolo mokili nzoko yana ndenga mandisi to siko karabango et ana kopele ki libabelo kwa wana te soda sambaka koleka civil po yebi loi bate ya kisasa na alo bano clair surtout basi ne bakwa na mitambo bango mbangu daddy kende pa Chanete na mwana za milimo nyoka basenga na bute komi nyoka eri ko pesa ya kepesa mwasi ne kuna sherishe te mwana ninga komi dana sombi na lobi nyoso te wapi basala nzamba vrai obaye en tout cas total même na bible na tango kala basala nzambe babanda mabe depuis bible Juda te kaye si likolo mbo na kala moka bimaka ba lepre likolo ya général akala abikisi ye na mukisala nzamba solo tanga linga pesa mbongo nzamba solo abiteke nango ipuka ba ke nango ezaki boy na développer wana général wana na man ayaki po musala nzamba lobi anda obela babisi kende na Jourdain 7 fois ataki tembeti tanga ki abiki na bikiko ayena bomengo pesa obi pourquoi musala nzamba boyaki musala nzamba lukaka mbongo te abikisa ka batu nzamba nda futa kaye nzamba pa ko yateka mambongo yango na nzela bandimika nde ba ko pesa onde nzamba sa asali comment muto ana biki ko tikele mbongo ebele aboyi mais seconde ya passer na moyibi loka ba passer mingi ya lelo alandi na pembe na kezo abela le prepa kufa libela pourquoi boyaka ay ko tala non pays oyo tozanga na musala nzambe na monaka plainte ya population de balela likola nzala comment bosungi bango na fufu ekita balia te yo ekopesa nga mbongo na kobata ma ebele mpo na bikisi yo mbongo opesi nga ntango na kondolia bien bandimita bando bamona nga na lix bando biso so toana passe musala nzambe prier te me yangindi ava biso bandime zande ndenge nini me bapasa alo bakosamele te ora bakete na pesa okabelanga jeep ke nanu bongisa constitution bongisa pays wana ba ministre banana bocha fufu ekita na lingiso na termine église ata ba kopema bonza mingi te na ke bate bandimi nyonso tango bazoya bana santa malonga po bazolia malam merci tango bino bokabelanga mbongo na zongina na beta toloki comment passer ko bakenzamba sali na nginda me bino bonanu babola non alba no clair soki nzamba ngindisi mosali na ye ou bien fungulisa eloko moko eko depe population bazwaka lipa mais basala nzambe mingi na moyene RDC anginda na mona asamisa compagnie afungola ezate ata debisa tia mpona kosunga bato bamata ezate kaka mosala nzambe mais bofingaka kimbangu bofingaka bakatoliki pamba batia baekole batia mwa tomonaka toloba na bohôpital bino ekendaka wapi. Et puis même l'entourage na bango, on a passé na jeep bien mais l'entourage a passé. Na lo bana mawa. Na lo bawa na mawa. Sana bina mawa na mawa. Bosa ela nzambe na denga vérité. Ndeko nanga tout est vanité. Botenga misi mateya. Bokomi na ba parti pris. Oya mbongo nde bokopesa kita liboso. E komi ato uti wapo yibi obomi. Yaka na mbongo pesa ka na église. Bakotala paso zuite. Fanda na kicha liboso lo komi nyose église komi ya yo chaque dimanche ba témoignage moni moninga tala bino boza banda bosali seta kaka bagwa waya ozo mituna o nani
église naloba no polele mama makambo to loba oyo soki na teyo na oteya bino na ndenge ya keba omona pasteur mutakala asala boye etali yo te ya fo bakomi ebele talela motema na yo mema vi place ezomema okumisa nzambe yango nabaki ya première église yo ata osambeli te me banga nzambe na kote osalaka akoyokela omao ebele baotambola mabe bateyi bafille bakende ekodim sa babima libanda basali ba 4 bazongi babeba banani o bayambaka bango mpo basali ekodim basi na bango bokolala ve baninga baprie kuna kindumbe bani église ekomata koma sere moko baye aza na mobali na mbongo apesi ye ayekosunga église na mawa bo apesi yo 1 fois 2 fois 4 fonge barendez-vous tokutana na ndako suka mobali azolo batela loka pasela na prielaka ye bazala kuna lebo kuna komi mwasi na ye berera boye osomona ngo mpe bien motei ndeko na politicien kuta kosala makambo ya boye te ata tushaka mbongo aleta bitin ata nasali boye eza lisumu te mpo ngananga toadi ya bata mabe mais notorité bapesaka ngai na population so bamoni ngai na bimi na mwasi akingandi kozala soni yo na nzela nzambe oyo epekisi makambo nyonso oyebi mosali na kanai opengwi na ntongo okosi koyoka na poko ya jeudi ozongeli mosali na nzambe azokwea 4 fois 5 fois 10 fois mama asenga pardon te bayibi place bakota sata apesaka sata yebi kopesa lokumu makasi koleka te ya kolomuki mais ya kolomuki ezalaka na efficace omona yango moke medundaka nyonso okama te baonginda na ndenge fo tobanga bango me bakokufa avant tozwa malembe lokola tozanga me tozoresiste koleka bango me tolia mabe puissance ya kolomuki ezalaka makasi nete sokoza comprendre etoko kitikwala diata force jeep avion voyage comment boza na sécurité me mai biso na sécurité konzo kokamu bar poto mama bozanga bataka malunga me bozanga défenseur ya malamu bokoganya ata na batirobi biso vraiment ino bana ba grataka me babi otire te nete soso comprendre na opesa schéma au 2022 kolenga mutu te pesa confiance na ndozo sala soko sa bilula lula okobeba keba na ba camarade na matoyi biyoka yoka camarade lo fundu kimaye na lo bano fe luka camarade opesa tala na lo bano bien ngana kana ba camarade penza te et puis na ngama to aleki minene te oh so pesa di kabo e $10 ndeni e na jina ngadi $10 mutasobo ya $10 mane lokote comment mutasa pia kaso kantsaka zo mbongo moko $300 obeti kopito sana mutamalonga te ozola 300 wa na makanisa bende akenda ko découvrir ba makamu moko ezanga tina te ozo kopa ke sama be pour zambo tanga konginda bank sibino bokamwe nzo ande soko lande pokedi kodinda ebele na mona ki film bala tsaki akutokufa kalate oyebi abimaki na ebende na mutakufa dikola pressé so basimbaki nini ba ndenge na yokaki na biloko wana bato afia pressé bolingi minene famille ba mami men loko ba biso fona tamba na ini foni 14 luka musalo ko sala ndeko peso soki nini wana 14 téléphone ni sa téléphone et puis téléphone a cher ba relation malunga tina la ngoni mama surtout mi bende ba kosa ka bino mi bali balinga misala to bunga bango te bakanga ba mwa anglais na français pa bank sa mwasi balingi masola minene pembe na basi pa bocha yeka akosenga akotambola bisenga senga moni vie moko na quartier kenda ka cop viens nga utinga nga boye bandaka lola kanga bière moko petit pas peso permis moko soki bière soki do peso kini tango za mule masangal orame la place azana fiana abombi akoya ko chango na kwa quartier na baninga tous les mois na mwasi ko leka faut mona na bouteille wa azaki na 16h ko na 21h tabo wapeta ngomona akoza mami chorate ya kuku ya moko oriamela landangati boninga ka bende ko ba zemo bana ba jalo ka ba parachute poko bana batondi na banzela mwana mukia 4 azo 6 debikolo machine ko lie manka mwana ko lie lipa 2 sumbi 3 po conversion différent aux senti makamuninyo baby perturbation totale ko ba réseau fufu peshara mama ozo mwana kama kablo kanganga mwana mukia dada bula ko senga mona asombe kolona et puis so ozo tinde ko yeba o tinde semela nguba kuna otana niyo boye mama bakina bimate abika oyo ko tikela rien akabali abika nguba bakango na sasha pembe ko tobolela wapi aibike nguba na okepaite bana na yebi
Na bisa yo. Bana moko Congo to bongisa. Je te dis devant Dieu. Maman, difficulté parce que même biso wa kozala zoba okolela. Dimanga. Maîtrise na vie kengela yo. Biyoka yoka keba. Pays et comme na ba posa ibisengo mingi mbongo ezate. Nzela avant normal elinga misu na batute. Batu mingi bazokufa bazokosa ba parana bango ba umeli ndeni ba kufite ya kufi. Ba lié pressé ba jeune garçon ba jeune fille. Mama bibe mboso mwana nzela motema moto. Batu ba sili patience likola difficulté. Bien pressé. Kende angaite. Yoka moto. Moto zo beta tala muta calculer ta sugiyoka. Père na biso pa o journée niko. Père pas zo umela, bulika papa kufa po bateka lupanga kende po poto. Yo kutozana mwasi au senta. Mais il faut pas que nous tire la mwasi au kokakate. Yoka nonga bien. Ah on a kisasa. Ba kopa te amike na quartier ba sopi zelo na misu na yo. Komisa kombo ba ke no benda e mata bo za $10 boya. Comment zo lula poto na kigoigo za ngo bele na kisasa ko sale na poto wa kuna mboka kutia kwata. Sama wa. Na ote opolele. Mama ba to kanza poto ko za pete. Comment mona? Ko ba ndemboye kana kende. Vraiment, je te dis vrai. Et puis, quand tu le baki, batela mikolo ndengoza. Keba na bilula lula mboke baby. Est-ce que oyebi ke excès de gosenga mingi bazo kufambang? Soko zabi senga sacrifice. Na bosengu na epselo komoko. Na zabi mko na vie. Ba yakuza ba jeune mo ba benga ba shege. Ba mona ba place ba landing ebele. Oh. Ah, te beti te lepet. Na taka ba mo bandi. Pastor oui, que tu remarqué, bah oui, sanga, tu remarqué. Ceux qui te montrent prêtre, mon quoi, les qui te télémis à percevoir son bon. Soka qui est, il te kabolimbo. Et les kaka, un mois te faut mourir, on a vu ce danger comme il a. Ganabi, ah, pour un habit pas ça. Biso taba yakuza to kol na villa. Tu sais, on a tapé de 7 fois, tu remarqué. Ceux qui te sais que va prêtre, va tirer sur la temps, va kenda. Gabi, mon bolingi facilité. Nani oyo azanga bandeko pasi na kisasa. Comment tiki bandeko na yakabela bango ta $50 ba kendo débrouiller ta moni bino pesi bino $200 bo wole liko sepela. Bambano babimisa bango na hôpital ofele. Oh babana bamadi ke bo biso hôpital. Bo kumisi merci biksi biso. Kendo tala bango 3 mois 4 mois la plupart bana maile bunga bango. Mama na lo bano Congo. To na l'air oyo kisi ya mbongo ezo senga sumu ta famille. Le roi qui sait c'est comme une piaka batu balinko lukate ko senga wa kozala faible akufa van so kutena mutu mabe o bandeni ke batimbi aluka batu mais pas na bino comment revendre mutu ya umela prêtre umela o trompe na ba no clair so ko sala li mutu musala attaque tango na kisi ko simba te poyo toki remboursement ko sala rien facilité o yebi mutu na makolote pesa na ba no clair moni Congo bana basi ba jeune garçon la plupart batiki fille kwa maseki. Tous les réseaux sociaux, yo yebi, na monde ba WhatsApp, ba Facebook, chaque jour bibembe, ka ba jeune. Même di makita ki yena, ngana tiaka te met ah, ko kufia na ngono mais ko kufa na talaka. Mwana mobale, fiyo, ba yebi. Andi makite ngana na ndeko na nga propre. Bazaka na 16e, ah na lo ba so bande ba kolo yeba ba ki ba lo ba kamna lo ba. Jeune fille. Azaine ka ko ba fille nyoso. Akufa mpe akendo tala ndeko kanga bo azonga bo na butu. Angela na neti kibota ti lelo akenda yebana pete bakabela ke mbongo na nani akutanaka na nani ezalaki nini pe nini nazana mwana mobali oyo akendaka na ville koluka mbongo adefanda osala malikaki azwa 5000 kwa bal akutana mutu moko azoka na ville akebimane na sima tango akebwe bu liboko kandikila pa akabela ke $5000 na ndenga kufa mutabetelanga pi nazolo bano ba histoire vrai on a yoka pe original. Mama, lelo yo tozo kufa na ndenge ya pressé à vie. Batu balingi vitesse. Mama nga soke simbite na kidocha mukongo na compagnie. Bo wolo langana bi mana 1000 fonga na sale échange na mundele. Anyoko linga mena soke na 3000. Kena kendo fanda na bi mtutai kabo umela batika te. Vomena za na kopo ngana ko kende bitambola ba seka nga ba wolo la main na moni 100 francs. Na ba no conseil à vie. Comme keba na mwasi amemo na vidirité na lingio na tiolité ozana zemi mama kopi na nga yango okolala nzala teme ko forcer nga teme soko kanyi motema ekosimba yebisa mutu clair na lo banoma kamondi manga oui mama nanga na boyite bokuta mamibali keba
oyebi place azwaka te bokutana kaka na place ya bisengo. Faut ça l'attention. 2022. Vraiment. John, il y a des gens pasteur a sali campagne. Tout le monde est aveugle, pasteur abi ozomona amoni sa aveugle. Ok, après ça aveugle mbongo. Aveugle comme arana ndaku boye. Akupe siko misu na ndenga solo bana banzolelo. Pourquoi? Et ça ba fruit ya misala mabe. Pasteur azoni ka somba lokumu na miso batu ba mone danger. Olobi pe malembe. Ngai na camarade mo ya pasteur na lemba. Ti lelo aza. Na ba no clair. Aza na lemba. Mko musina kenda hotela singa Pastor John. Tala likambo. Atune na bina fin ne pa nanga na ndako. Histoire vraie. Na butu no hotela TV na moni frère moko to zakanai awa. Akengela ka bantene ya Vodacom na ya ya Vodacom soki ba Airtel soki ba bantene ka ba réseau. Alobi na tana TV boy. Na moni ye ba olexé liboso ba prier na église moko boy. Ngana bi me mutu to sakina lobi yo. Akeko ça fait aveugle. Alobi ngabi me exemple. Oh Johnny. Atali tiabi yeko passer la benge batu batondi na église. Achepe prière be pa fongoli miso. Na moni batu nyoso alobi me tiens abeti kara. Lobi na ngwa fandi. Atala boy frère ngwa ki pe bulo abi na kena tuna nan akiri andimaki teke ye ndenga mona ki ye so na ke tuna ke est-ce que zala ki yo akowangana akeka kidi ba côté be ndeni bien passe abi ande wonanga pourquoi zo sala boy oni habite na moni yo lobi okosi ko koma aveugle alobi yo kayo faute nanga te ba sollicita kinga ba penga $100 ba bina kosa ko zala aveugle bongo ba fungola ngami misu na lobi andimi azwa $100 le kabas filmer na TV mama basomba ka mapamboli pa nzambe te yo mosala nzambe to sa biloko ba mona onani e bongo bandimi en tout cas bandimi ba ok na risque to boyi nzela lola to komi na nzela ba lokumu soko moni ba tei ba komi na koyela ka poste ba faux soko moni moteur zo tanga makama mbongo mingi na munoko koleka koteya risque na lo ba no polele na lo ba na toucher mutute na lo ba ka ke to komi na l'air moko soko sa sala attention te italio likola mbongo boboto esili likola mbongo soko zangi ozana valeur te ana ote déjà ke yeba ke okoyi na masoko zangi soko lingoli kana fa normal okolika na nzela potopoto obato bako choloti na famille kanga mutema kolanda bango te yoka yo salela yo un jour ko pe e ko pesa soko lobi na longola sono na ke na mama na raccourci okota na nzela pembeni poso ala ravant olokota matiti to koti cimetière ravant wazana matoi nzamba pambo vraiment comme na biso vraiment na suka mais parce que on peut se moi conseil moko ya muke par rapport à ba divorce. Lelo divorce comme lo moko boye, tozo e batte c'est dit à quoi? Mabala ko panzana to comme na rythme mindele toni. Te mama wana penza sina loba pe na lobaka. Mutu na mutu ebi nenga zo gérer dibala nayi. Ba divorce mingi za conjoncture passe. Ko bala moi sina laisse n'est pas dit ko assurer tiliwa. Mobala zo ba ko sa mariage a perdre mbongo ebele, mais ko bomba moi sina dibala na bana akokite. Lukana no bomba libale umela kedi no bala libala so na lingi yo za yanga muko tokoza mbongo to sa mariage ko maka wana sisi onorenga mbongo na beta ka passe na $3,000 na ke bala yo tango na bala ba ko tigela ngai to komi na ndaku be 3 mois na kwei siko tina libala nini po ndaku soko sana nzala affecté sila ba mibala kisasa po yeza na crise mbongo wana bo tourner na ba voyage tika moi cha teka pe kende ko soke match alwanto ko sa mariage safa mariage za kana PTT mariage na motema na mona mibali na basi balata ba alliance mekindumbe sila te na mona ba yaka to fanda to chola me ba umela sa mibali sa basi baza à l'aise na ba no clair et loko wana za na Congo lingi spectacle Congo ba orgueil ba leki trop batu ba lingi lo fundi ko le kandenga zaleli na ba no clair moninga na tambwa na couper ba wolo me na tondi kedanza na veste bo beta maboko me na nzala na linga iloko te RDC batu ba lingi minene surtout batu ba bi français na anglais lo fundi le cas RDC mama soko zamele te okukamwa place malamu eza souté ndimelanga place malamu yo moko tambwana ba structure ko boya ba camarade te oya mabe éviter masolo na ekima po masolo c'est comme ka toke yo ko kendo kancho ke tika enjo kandia ke sacrifier yo muninga nanga ya ka toke na ba no clair na yo ki masolo ebele akenda ko tika muninga ko si ko tika ngana kabelo $100 ba kena e bo to ba komi panganga nganga yaka nchoka ketika epozo kisi nzoka iko la sanga etela sacrifice na memi ye yo
yo kotala kaya sema kama si na sito zonga o songa pepa lokuna yo baby ada ntone muninga tiki yo Congo na lo banokle mawe sini pona kozanga mutu to komika oye koya ya ba comme si nzambe lokwa zo umele komi retard ata yo konde batomika ata na kofi mafu awe koya nini nango na masolo ba américain de total ba misemi américain de baso nginda et continue moto ba africain makambe changer bana basi balingi so batelo ba mama ba kolisa bango te lokwa mama tanga ta ko bisanga nini o za monde android ndeko Congo kono camarade kolinga pesa matoi na muningane na conseil na yeki ya mama botai so muningane abise mama to sala so mama lobi mama oyebini lokola solo ba français na ba ninga mama komi pa pamba na lo ba no polele Congo vraiment donc moni Congo faut tambola ngone kenge mama to na période moko frein le kamakasi tambo na kamia kizaka meza na frein malunga yo tambo na kamia vitesse mezanga frein beaucoup avant comme le rap basso batanga mingi ba comment opona mibali non tu n'es pas de mon niveau ba bloc wana kutana kipa mama moi ça saka moi singa unanga moi ça tanga te pona za la l'est basi ya français ba nima ka makasi chance ka pona kezo nga pe mundele de bien kaye parle ba français te mundele ana calcule ba africain te maman moi ça mundele différent na biso ba ya biso trop pressé mama mibale bele ba côté cimetière mibale bele ba soko ngolé sanda goûter mibale bele ba ini ba famille na bango likola basi soko si moi si amabe akotia fi kaka boy na lo bana yo mibale zo mona mama na ba leki na propre ba kola na pas pesa bango 2000 francs ya 2000 a pesa te mais yo moi so kanga mobali catch ndera notage kota kola ozala te bolingani kana ndenga lingi yo bandeko no nyonso privilège mobile bandeko no bakoya bakokota bakolia ndenge balingi ndeko mobali soki na zata ta moko aye bazotemisa libande ko senga nyongwa mapa wana libala mwasi ko memoti liwa non na basi na baza tala be na kisasa respect zana ba famille mobali te na ba no polele ta bandeko mobali de basanga misala molili oya ete mobali peso ba pona bolinga mwasi ndima nyos tant basi la ko renyo na famille okufa avant na ba no polele oui so amonika semaine que pasteur John Beyeli afufu maman na yebi basi ya français aussi monsieur fait militer vraiment na sangi ya koloba nzamba pambola voilà merci to comme na tura suka vraiment kandi balobaka to bandaki bien to suki sipe bien voilà na éviter passer tout monde salutation ce que zali pour to sis na biso te ba salutation sakana yemoko Eric Manzaka na Belgique Pape Manuel Miyuna na Owayo na Colombie sans oublier Marco Loco na Irlande na Mikolo Casse Gold moto moko Mikolo ya 3 pines na 2 pines na croisement Kindubo Kassa na Barumbu numéro 53 base maison Casse Gold moto moko ya moins cher ezanga Chanitander o ayo kinga base vraiment numéro na ngabo yebi plus 243 84 75 18 112 vraiment na lela bino tout fort base. Voilà, nous sommes à la fin, les abonnés de Esha News TV. Je vous aime beaucoup. Là, je vais passer à mes salutations. Je salue Merveille Bupendou, mon ami, Marceline Choudi, Maria Koulevita, je t'aime. Grâce MC, mon frère, je te salue. Pourquoi pas Féligola, je te salue aussi. Héritier Igoula, mon frère, je te salue. Voilà, Niamado de moi-même, je te salue. Pourquoi pas dire un bonjour à mes grands frères, Dada Lungila, Marco Lungila, Bienfait Makambomi, Valise, mes joyeux anniversaire à toi. Patrick Ciel Lungila, Barbi Djoko, Nabango DJ, ya Nepas, je te salue. Pour l'éternel, sa motte nangana, Elali Mabila, pourquoi pas Sophia Précile, ya Babibana Bana, ya Caleb, Bana Tukebana. Là, je salue mon président Caleb Tukebana. Nickel Larocque, le Bobo Pito, mon coach. Pourquoi pas mon cordon junior, pourquoi pas cordon mari. Je vous aime tellement, tellement, tellement. Dans le mingi. Bon, on te écoute dans la prochaine émission. Bye.